Mokoloya Zomi. Esengoya Solo. Esengona babola, bokonzi na nzambe ezali ya bino. Esengona bato bazali na nzala po bakotonda. Esengona baleli po bakosepela. Esengona bino bakoyina, bakoboya, bakofinga. Pe bakomona bino mabe po na ngai. Bosepela po na yango pe bobina na esengo. Lifuti na bino ezali na likolo. Se bongo bankoko na bango banyokolaki basakoli. Eloko nini yango oyo Yesu apesaka motuya mpe lifuti? Ndenge nini biloko oyo ezali na ntina mingi mpona Yesu ekokani na oyo yangai?